Merci mingi, papa Roger, mpona kopesa ngai maloba. Vraiment, tozali koyebisa na bapeuple congolais, il faut bapeuple bozala éveillé, peuple nyonso tu ayeba eloko nini oyo bato oyo bazali kolinga koya koyebisa ye, mpo ete awa na Poto, ndenge tozali awa, bandeko, il faut kotia yango na motu na yo. Ntango mokolo oyo obimaki mboka Congo mpo na koya awa na Poto, obimaki na but ke nakei koluka mpo nasalisa libota na ngai. Lelo mingi, na influence ya lokuta ya bato, balingi bamikomisa baopposant, mpo ete bango, ntango bazalaki na ntango ya Deuxième République, ntango bazalaki kolia mbongo ya leta ya bapeuple, wana nde ezalaki malamu, wana nde bazalaki na ntango ya kokima mbango te mpo na koya koyebisa peuple te: "Peuple, botelema mpo ete Mobutu asi anyongi-nyongi biso te." Wana nde kimia ezalaki wana. Mpe na ntango wana, tomonaka moto moko te ayewa na Poto mpo aloba ete baorchestre nyonso to bazali kokumisa Mobutu na Congo ebeta awa na Poto te. Wana nyonso ezalaki malamu. Mais boyebi badégâts nini oyo Mobutu asali? Boyebi badégâts nini oyo armée zaïroise na ntango à l'époque esalaki? Bandeko, oyo ezali likambo ya koignorer te, motu tu ayebi yango. Boyebi mokolo oyo basalaka pillage? Bandeko, lelo soki tolobi ete tozwa micro, tobanda kotambola esika basoldat oyo bakotelaka bafamille mosusu, bavioler bana na bango, boyebi te bino bato ya ex Zaire bosala bato mpasi ya koleka. Mais bolingi neti bomilatisa kazaka ya basango, boloba ete bino nde basantu. Bandeko, basoldat baviola basi na wana kutu ezali kutu na kati ya capitale. Est-ce boyokaki place Ngbanda atomboli mongongo mpo ete acondamner basoldat wana? Mpo na Ngbanda amonaki yango normal. Général Mayele kutu, ntango azwi likanisi, epesi ye kanda, bomi basoda mosusu. Ngbanda asiliki, ye na Mobutu bazwi, balongoli général Mayele na poste ya général na état major. Nani yango ayebi yango te? Bandeko, lelo bato oyo balingi mpenza bakóma badonneur ya baleçon mpo na biso bacongolais ya na Poto, alors ke bamabe oyo basali na Congo na ntango ya Deuxième République, nani ayebi yango te? Bokomaka même kobenga bapeuple babêtes, nani ayebi yango te? Vraiment, boza mpenza na courage ya kofungola monoko mpo boloba bino na babêtises nyonso bosali na ntango ya Deuxième République. Lelo basala ata mo likambo ya malamu na Congo, basali eloko te. Mais bino bosala nini? Botika nini? Bafamille ebele na ntango ya Deuxième République, babotoli bango bamapangu, bana baorphelins bakomaki ebele, bazangi bisika kovanda. Mais tala lelo na ntango ya Joseph Kabila, ministre oyo Mage Kisimba azwi dossier ya bamapangu ya bato na maboko. Bomoni ndenge bato ebele bakomi korécupérer bamapangu na bango, baorphelins, baveuves bakomi korécupérer bamapangu na bango, bamapangu oyo babotolanga na ntango ya Deuxième République. Alors bato ya Deuxième République bakokaka kotraiter bacas wana te mpo na nini? Bandeko, babiloko mosusu, biso bato ya Radio Zumel 1000 tolobaka, bozwa biso lokola bato ya maboma te, mpo ete ezali na babiloko mosusu ezali komonana. Ndeko, oyebi e, soki oso oyebi ete moto wana azalaki zabolo, osali erreur, okei kodéfendre lisusu zabolo, yebaka ete zabolo achangeaka te. Lelo soki yo osali te, opesi zabolo faveur, yebaka ete lobilobi zabolo wana kaka moto akobenda yo makila. Mingi bazali kokanisa ete soki babomi nzoto mpo na Ngbanda, bapromesses oyo bapesi bango bakozwa yango. Ndeko, komikosa te. Tozali koyebisa bino, omoni politike oyo ko, politike ezali ndenge nini? Bangbanda oyo bayebi bamakambo na ndenge ete soki lelo moto lokola Ngbanda azwi bokonzi na Congo, bino nyonso tu bato bozali kosala makelele na Radio Bendele oyo, boyebi histoire esika ebandelaka. Akotikela bino ata mbula moko, mbula 2, mbula 3, après abandi kolesa bino bamudiadia oyo, poison oyo ezalaka sans pardon. Ndenge moko. Ntango Mobutu basali likopa, baelimine, batekisi héros national Lumumba. Ntango bango nyonso tu bapapa bomboko, bagénéral Masiala, banini, ntango babandi politiki na bango, Mobutu abandi bokonzi na ye. Eloko nini Mobutu asalaki? Abandi nanu koéliminer bato oyo babandaki histoire na ye, bagénéral Masiala, Bakalume. Aza koéliminer, koéliminer, koéliminer. Mpo na nini? Alingi teke bato oyo bayebi histoire bazala ebele na entourage na ye. Wana nde politike oyo nde babengaka politike. Yango wana oyo ntango balobaka ndoki politike, ezali nde yango wana. Bandeko, bapeuple congolais, tokoyebisa bino ya solo. Ntango bino bolobaka ete bamusicien congolais baya kobeta na Poto te, tosekaka bino, ezali bozoba, parce que mokolo oyo bakandoko babandaki koya, ezalaki Wera te, JB te, Kofi te, Wazekwa te, Papa Wemba te. Moto basengaka na Mobutu: "Pesa biso mbongo mpo tosomba baminduki mpo ete tokende kointercaler bakadogo", ezalaki Ngbanda na Babaramoto. Balobi na Mobutu: "Tolingi ete montant moko ebima mpo ete tokende kointercaler bato wana." Boyebi combien ebima? Banque du Zaïre abimisa mbongo ya ebele. Bozoba nini? Bakamati, bazwi bambongo wana, batie na mabenga, bake kozwa baarmes ya kalo ezalaki na camp Kokolo. Bakosi Mobutu ke tosi tosombi baarmes. Alors boyebisa biso, ntango bango bazalaki kokosa Mobutu, lelo bato bino bobengaka o bacollabo, est-ce bacollabo wana nde bazalaki? Soki bango bakosaka Mobutu te, barespectaka banini, ntango mosusu mpe lelo bakadongo baza na Kongo te. Yango na tozali koloba ko avant ya koloba makambo, ifo bino bokanisaka. Bolobaka kaka makambo mpo na plaisir te. Tozali bana mike te, tozali bato oyo basi bakomi na bamaturité. Bolinga te koexploiter biso, bokanisa ete tozali bazoba. Bamanipulation na bino wana ezali na ntina te, parce que oyo nyonso tu Ngbanda azali koloba na bato mosusu bazali koloba, makelele ya pamba. Toyebi ete eloko ezali kosala bino bo ezali nde nostalgie. Boza kokanisa babien na bino ndenge botika. Boyebi ete boza koutiliser peuple lelo, mpo soki bozongi na bokonzi, bokosala kaka koleka kutu ntango mosusu ntango Mobutu azalaki koya koutiliser kaka bato ngulungulu. Lelo oyo bino ndenge ezali wana, tala bapeuple congolais, oyebi, il faut bozwaka exemple makasi na makambo tolobaka. Bozwaka exemple, soki kutu moto akendeki ntina kati ya terrain, encourage, ake ntina kati ya terrain, asali likambo ndenge Armand Tungulu asalaki, bango nyonso tu mokili eningani: "E, héros, héros, héros!" Pas même une année, botala ndenge basundoli mwasi na ye na bana. Soki kutu baza kokoka kopesa ye 2000 euro te, bango bato babandaki koloba liboso ya bacaméra: "Tokotika yo te, mama na bana na yo, tokosunga yo." Bokotika ye te na bana, mama na ye na bana na ye, bokosunga ye, mais bosungi ye te, mpo ndenge ezali wana, mama wana aza kobina kaka danse ya kipelekese, mpo ete 2000 euro oyo babambolaki ye, nanu bopesi ye yango te. Mais baje bozali kosala ye, soki mpe bolobi ete boassister ye mbangu te, mokolo bokoyoka owisi alekaki na ndako, akangi ye biloko nyonso ya ndako, nde tokomona réaction na bino soki ekozala nini. Bolobaka oyo biso bato ya Radio Zumel mili toza mitema mabe. Biso tozali mitema mabe te, biso nde toza koloba vérité. Alors vérité wana bino bolingaka koyoka yango te, yango wana bozali kokosa nini? Bato wana bazali kofinga mwasi ya Matungulu. Oyo tozali koloba ezali kofinga te, mais ezali vérité, ezali vérité, bandeko, parce que moto lokola mama Armand Tungulu oyo, likambo ya 2000 euro oyo baopposant na balingaki baaider nango kutu na silence, na kati ya silence, mais bakei kosala bamontage ya bafoto ya mobali na ye, mpo omona kaka baza mitema mabe. Et puis baza kobenga ye mpe na telefone mpona koloba: "Mama, foto wana ya mobali na yo na internet, omonaki, omoni yango ndenge nini?" Alors que bango moko basali bamontage. Omoni motema mabe ya bacongolais, motema mabe ya bacongolais. Toteyama, bandeko, toteyama. Yo moto ozali koluka ete kobima ngulungulu mpona koloba ete nakei komarcher, oui, kende komarcher, mais ndeko, tosouhaiter te. Ntango accident eyaka ou bien ebende etuti yo na bomoko eyeli yo, yebaka ete mokolo wana nde okomona makambo oyo biso tolobaka ezali ya solo. Okobunda na yo moko. Armand Tungulu yeyo, pas même une année, mais bomoni ndenge basali mwasi na ye, basundoli ye. Eteya bino, eteya bino, eteya bino. Bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala déçus te.